et séparez-vous, dit le Seigneur. Yenda lobi. Ne touchez pas à ce qui est impur, et je vous accueillerai. Je serai pour vous un père, et vous serez pour moi des fils et des filles. Alléluia, dit l'Éternel Tout-Puissant. Zamba Zwalukum. Yé mokonda zolo ba yango li ba na ye. Ba mama bandeko balingami kati na nkolo. Toyoki mingi na kati ya temo oyo. Kasi il faut te comprendre makambo ya tango asuka ndenge mama coronation ateki biso na 3 Timothée kunana libandeli tomoni ndeni mokile bebi afungolaki na ba prophète ba pasteur makambo surtout mama jana ekote su donc biso surtout mutu nyonso alekaki ate afungoli na ndenge nzamba lobeli tozala ba ignorante mais tozo continuer kozala kaka jungi moko na ba infidèle. Infidélité ezali contraire ya fidélité. Dieu lui-même est fidèle. Biso pe foso zala fidèle envers ye. Ben fidèle ezali bato yo. Poto solo ba bato apostasie po tema pesa ezali na kati na nani na apostasie na kati église. Azolo bana ba paete azolo bana biso bana na nzambe otondimile sokola mokonzi po mobikisi. Tozala ki fidèle mais tokomi ba infidèle. Alors tokomi siko komi sangisana ba infidèle. Tokomi na double identité. Identité ya mwana na nzambe na identité tokomi na kola ba tukuru charnel. Parce que apostasie koti. Charnel azani moto double face double identité ba hypocrite. Soka zali na ba chrétien mo Kristo. Soka zali na ba païen akomi païen. Aza wapi? Aza ngembo. Siko tango Yesu akoya na tango asuko nde to na lèvement. Ne ba préparer biso boye na maté. Akokuto wapi ko mona ko la ngembo akufi. Mpuko eko tala bi oyo biso tozalaka na ba poile mais tozama papute. Ndeke pa ya bite biso zalaka na ba papu mais tozalaka na ba poile te. Okokende wapi? Yango na zamba bi tozalaka te na ba infidèle na jour étranger. To comme na ba infidèle biso. Zambe azolo ba biso ba infidèle nini ba passer oyo batengami na ba prophète oyo ya lokuta na ba passer oyo ya lokuta. Azalaki ne mbikudi akomi ne prophète. Ona ko masquer. Yo kendeke kune para bango. Okomi jungu moko na bango. Jungu étranger. Fait étranger. Okoti ona nzoto na yo. Balobi na biso lisusu rapport nini lisangani ezali entre justice nzambe na iniquité. Yo kotambola pona esiko lingi soko lingi otambola masumu yo kaka. Soko li otambola nani na nzambe topona. Mbwaza makomi na tambola kanzela moko. Yo kamati osangisi na masumu. Justice kuto ezali pa note po soko mana okate iniquité. Otambola na bato wana. Komi ndenge moko na bango. Ténèbres na lumière. Lisangani nezali entre lumière na ténèbres. Biso toza bafa de lumière parce que Jésus-Christ est la lumière du monde. Tondimeli ténèbres ezaki na kati na biso tozaki na kati na ténèbres. Tango tondimeli ki esute, tondimeli soto na lumière tokamati tomizo kiso su na ténèbres. Tomizo kiso na ténèbres ndipo na ni tosangani na bato oyo ya ténèbres oyo balingi nzambe te. Ba trahir nzambe. Nikola mokili ba fitilité. Ba pasteur wana oyo yebi ba prophète ba prophétesse oyo yebi oyo kendaka an ledi soke kende kote wana tika pardon ko kende su teta moto ko yebisa yo yaka yeso lobaki ya bien na tango suka ba ko séduire même ba eli nzamba lobeli oni lelo nzamba lobeli oni na liloba nzambe na kati an ledi nzamba lobeli oni mais pourquoi koyoka te
biso ba chrétien pourquoi toza kotala bato le totala nzambe toke komisa so na ténèbre yesu ko azongi lelo okende wapi bima na kati na molili zongela lumière oyo ezali yesu masiya. Quel rapport entre Christ et Bélial? Bélial ezali mwana na satana démon donc musala ya démon okomi kotia infidélité na yo et code fidélité no komi l'infidélité. Par nini ezali na fidèle na avec ben fidèle o bato saka nzambe te o toyebi na kati église na kati ya bisika nyonso to o tobenga bana na nzambe okuta ba mususu matongi ba critiquer pasteur ba critiquer ma pasteur ba critiquer évangéliste ba critiquer responsable ba critiquer donc a outi église o liata la mater ba te ya ki bisika malamu ju grâce ne tozo yo kaboye o kamati o komi kotonga baninga o komi ko critiquer ndenga lataki o komi infidélité et koti biso na musala na nzambe négligence o koti infidélité na musala nzambe komi nini na makambo no moko ba raison na yo moko nasalaki na boye nasalaki boye infidélité ndenge moko ti ndenze ra moko na bango magyo ya église okomi infidèle na kata musala nzambe okomi négligent eza malamu te faut tukabona na makambo wana rapport ni ezali na entre temple ya idole oyo kokotaka na batemple idole siko kende koyoka bachimère oyo baprophétisaka na yo temple ya nzambe ya bomoi nzambe alobi na kovanda kati na bino na otambola na bino na ozala nzambe na bino bosala peuple na nga. C'est pourquoi sortez du milieu de bima et pas bango bazali. Séparez-vous, dit le Seigneur, ne touchez pas à ce qui est impur. Luboko kabwana na batu wana ndenga na koyamba bino. Alors tant ozo tambola na batu mudele wana nzambe ata osambela ko yokote, je serai pour vous un père et vous serez pour moi des fils et des filles, dit l'Éternel tout puissant, le Seigneur tout puissant. Ye mokonda lobinga ite zali lobana ye kabwana na batu wana tango yozo kende okomi fana ya pasteur okomi se idole na yo okomi fana ya prophétesse prophète okomi se idole na yo lelo soki yesu ayo kokende wapi okokende wapi mituna tokomi si bato ba idole totiki yesu tokomi bato balobi osela yesu nde tokomi kokumisa bango totiki loba nzambe tokomi kokande liloba ya dadi alobi momi alobi po bande kote pa na biso ya momi na dadi ya banglais ekoma makambo ekota mobulu na église oyo loba liloba nzambe te biso boye olobi dadi alobaki boye momi alobaki boye tokei na momi boye tosali na mawa mingi idolâtrie mosu ezaka okendaka nganga te mosu okende na kati kofukamela Sainte Maria te mpona ndimi te okende ofukamela Sainte Maria. Idolâtrie eza kotombola moto oyo aza ekela mwa nzambe lokola yo tomboli ye akomi lokola nzambe na yo. Tango yo koti na ba prophète ya lokuta ozo sala contact na ba sirène parce que bazo ko prophétiser na python mate ya lobe okaboyo kakinde moto mwasi wana zai ko prophétiser zo mbongo bazo kabula na bato wana bazo ki lokola instrument na yo Paul a délivraki. Tango yo zo lokuta na bango contact déjà au côté na alliance na Satan na Bélial saki oyeba yango nakanisi na lobi mukie mais mingi yo tangaka Bible ya mosali na nzambe oko continuer nzambe akolobela yo parce que tozabana na nzambe onga na lobi ya mukie nous connaissons comme partie na kosukisa na sukisika na verset moko mibale oyo na kofungola ngo te mais nazo yebisaka oyo zali onga na za epa nzambe to mi minimizaka te to kende kotunaka ba prophète te bakosa bino na bambongo so babi pesa mbongo l'église oli ko pesa te na musala nzambe so i prophète abi pesa offrande à prophète okobimisa mbongo ebele makambo pesa la manango te to bima bisika wana otoza mabe bondela pe église na yo zali esiko sambelaka tuna nzambe soki pasteur na yo wana aza penza kati na solo na soki si na koloba na kati ya 1 Pierre 2 9 à 10 elobi na biso vous au contraire vous êtes une race élue un sacerdoce royal une nation sainte
un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Vous qui autrefois n'étiez pas un peuple et qui maintenant êtes le peuple de Dieu. Vous qui n'aviez pas obtenu miséricorde et qui maintenant avez obtenu miséricorde. Tozali race onzamba pona, la sacerdoce royale nae, nation sainte, peuple acquis. Baracheta biso. Po ato annoncer ba vertu ya moto oyo abenga biso alongwa biso na ténèbres mais biso na lumière. Pourquoi toza ko mizo ngisaka na ténèbres? Yango alobi tozalaka kala peuple o tozaki na nzambe te, tozalaki na miséricorde te, biso ba païen mais tokomi letikoyo na kati na ngolu na nzambe na se na ngolu na nzambe mokolo na mokwazo sa biso ngolu. Yango nzambe apambola liloba na ye, apambola pe coordonnatrice na ba initiative na yoyo, apambola ye pe basali na nzambe nyonso ba responsable ya biso nzambe apambola bango na kombo na Yesu tobondeli.